Naba menan so mukwe gazali kozwa. Il faut bien interpeller Kabila, il faut bien interpeller Azarias Rubewa. Et puis tant que Pepe il ungake kotambo et sous pour makota makamba. Biloko bukanga lonzo. Abiazo amoni ba tracteur, ba ibi ba monté, ba ndele ke ebanite. Mais toi ebisake bo solo to lobi te ba tracteur mususu ali na kingaka te pa Kabila. Mususu ali pa safari biche pa général Olenga. Yango moto sali ba bilanga yo livre lembe. Na moni ba tobali ko sambela. Bazo sambele la moto a yibi mbongo ya ba Congolais ndeko. Et puis na moni na kati ba pasteur, na moni ba sango, ba sanga ni pona ko sambela pona ndeko vital Kamere. Mabunda kamikaze a Kabila ali ko yokangai. Papo a bunda ka pona intérêt champagne na Alexis Tambwe Mwambo ali ko yokangai. Soki bolingi bocha mboko likola tono essence, bino bo bengisa Congolais total yango. Info 243, la référence de l'actualité. Bonjour et bienvenue en direct de Kinshasa, mesdames et messieurs. Les questions d'actualité avec un invité. Le train-train quotidien de Congolais au cœur d'un grand débat. Pendant quelques minutes, mesdames et messieurs, on va décrypter et parler de train-train de quotidien. Namoraba Congolais, analyste politique, Mwanamboka Serge Kindombe. Mbote Mwanamboka Serge Kindombe. Mbote Ndeko Raphaël, mbote Nabaï, Congoman Inyonso, Bazuili Baku, ya Kolandangaï, Nanzela, ya. Yambela oyo pesinga ina kabula makanisi na bango ngai ndeko na bango Serge Kindomba. Alors abonnez-vous massivement, c'est ici que ça se passe, mesdames et messieurs. La première question d'abord aux alliés, le monde entier regarde na bango za qui rivé na RDC sur affaire ou insécurité. Parfois ba menace depuis un moment donné tiki mais tout moni moko ya ba congolais ça la qui fierté ya ba congolais, il y a prix Nobel de paix moi na mboka Denis Mukwege. Ah bah qu'on menacé de mort, bah attaque aujourd'hui. Pourquoi on a eu en tant que Mobundelipe à Batozaki sur terrain aujourd'hui? Et là où on voit qu'on représente Nini aujourd'hui. Te et Ali Bosso avant y a nos lona makambo tali mokwege na lombango il faut na belo comme côté sinon sur na lobby angote ban à Kinshasa bakosiska. Neko Raphaël pour la première fois depuis Kinshasa à la Kinshasa, moto ali ko kamba Kinshasa bakino ba obenga FNA Ngobila. Comment gouverner Mobimba Kendaka bureau 13h? Ali est pas né dans ma campagne 13h à Juy Cortez. Waouh, à Gaiti Kuna dans l'hôtel de ville. Donc, vous comprenez que Motoana Ali na vision de Bona Kokamba Kinshasa. Yango Moni et Basangana qui est dans Jean-Claude Kadimo Ali Bougoumé sa commune à Kalam. Bakosi population à Kalam ou Bakaye Nanzela Bongolo. Liboso et université à Bakimbangise. Nzele à Gagobe Besikana Aya. A déposé Libanga Mokoana, lobby première pierre na pour la construction. Ou t'as déposé en gros, ça fait au moins 4 mois et 2 semaines. Yango depuis Ngobilana, Bougoumé, Zouana Bakenda, Nzela Bakende et Banakate, Bazo Kokako, Kotonga Nzela Wanate. Yango wana, chance yabakino ya linini. Mbala Liboso, na moto à Kinshasa, na sommet à l'État, Banakini, Bazwa Kinoa, Ndeko Félix Tshisekedi. Parce que pourquoi Tobi que Félix Tshisekedi ali Kinoa? Et Sengeli na bato ba ye bato ba ninga ba komisa Félix Tshisekedi akamuluba Félix Tshisekedi amuluba te ali mwana Kinshasa baluba nde ba ya na sima Félix Tshisekedi différence ali entre Lingala ya pasteur Mukuna na Lingala ndeko Félix Tshisekedi oko kombane ke muluba ali nani kino ali nani na ye na motuna na yo tuningai motuno lobi ali capitale ndeko tolali na mboka oyoyo tolali tolamuki problème ya est ya Congo. Et Ali a kobomba te. Motobandi problème ya est ya Congo kombo na enani. Mouze Laurent Désiré Kabila. Mouze Koufi. Ona bakati lelo molimo ne ko ko pe manaki miate. Pona simana ya tika makambo. Incarnation ya Mouze. Tant d'autres bakadogo lo kwa ba ba Rimo Vasakani baka bakadogo na tango ya Mouze. Ba to film Mbemba. Baka ba soda na tango ya Mouze. Ba mema ba saki ba bi ba ye libération ya Congo entre ta bango ba tobaki na makambo. Y compris na monsieur Joseph Kabila. Baye incarnation à fidèle il est le PPRD. Non seulement PPRD boti monsieur Azarias Rubewa. RCD ya monsieur Azarias parce que yeba yango bota kindenge nini. James Kabare balongwa na Congo lelo lobby na yango baseni ni baboti RCD. Tangwe kumbaki national Tshisekedi wa Mulumba. Ayebisi Mouze Laurent Désiré Kabila lobby na ye. Bato yo ye na bango. Futa ni bango misolo na bango basani ni batika mboka o bali bapaya. Epesa Mouze Kanda tindak
et kumbaki national Tshisekedi wa mulumba tindia kende kosa bilanga et puis na sima aye ko pesa Tshisekedi wa mulumba réseau lobi te moto maya lobi ali na raison ABC Wanda lobi na ko pesa bino nini kanda wande sala ke James Kabare basali nini a créa RCD oyo bachaka sous titelle ya Mesazaria Zurubewa toye kokoma na makambo ko kokoma Kabila na barrangement na ye lokola a fidèle yango boti PPRD ba kadogo lokwa ba rimo va sakane ba kei ba s'arranger kuna na Rwanda James Kabare ba ABC bango lobi ete biso ba tutobotaki eloko bobenga ka RCD esengeli bondi mayango na kati ya Congo Kabila Joseph andimi yango o ba congolais bazo benga le lokolo noir webi ke belge ayaka koloniser biso belge du congolais bengani ye moindo bengani ye mais lelo to ali na colon ya moto moindo na kombo Joseph Kabila kwali liko tika Congo kimiate oya lingi development ya Congo te oya lingi te ke lelo yo ba congolais na est balala na kimia pourquoi to lobeta lingi kotika Congo kimiate mayo ali ko sema na est na ebi ke ba dongolo miso misu ba ko boyo kindomba yo tanga ka Felix Tshisekedi te otanga ka Kabila la République te ah bato wana yango de na ngina ya nola bango to tanga Kabila pona sengote po Kabila ta ki mwa sita msunga ngana sepela na ete moto a sepela na ena ndenga la kana forme na comme na olive lembe mwa sina e biso to tanga ka epona nini misère biso lelo to ali nango Kabila moto a contribuer du nombre problème ya est ya Congo Félix Tshisekedi ko kuta yango et puis il faut ko bisa ba kongomani Félix Tshisekedi outi na vie civile aki na vie militaire te aye azui bokonzi na nzela ya maponami po peuple congolais aki na deux candidats lobaki soit Fayulu ou soit ndeko Félix Tshisekedi soki Kabila imposé biso candidat na Sadari Kabila ko boma biso mais en quoi est-ce que Kabila zo tient en sécurité non mais Kabila zo tient en sécurité tous les troupes zo saka trouble na est ya Congo bali na deux branches soki source na bango ezali ba descendant ya Barimo Vasakani te ya Afdel ya Bakadogo oh le comme PPRD sous na bango mosusu ya li RCD Azaria Soubewa bali na katana bali na ngombe FCC RCD na yebite soke ya la kaka to ekufa parce que ye moko Azaria Soubewa RCD batuna bango ye moko Azaria Soubewa akademi ye moko Azaria Soubewa akademi ya demokrasi soko yebite ye soko bengi na makambo etali une election ayaka te comme candidat soko bengi dialogue et concertation comme on a Soubewa ye wana ye pour yebi que survie na yena nzela election nil part na Congo bako ko voter nil part na Congo bako ko voter mu RCD bango bato bali à la base tango moni olobi ke bazali ko menancer Denis Mukwege et puis James Kabarebe oyo muse Laurent Désiré na lobi ke moli moné ko ko pema na kimiate a mema ke na mboko comme chef d'état major comme mokonzi ya Barimo Vasakani awa na Congo na Rwanda pe chef d'état major général azui audace ya komenanse moko ya bayi kongomani moto azosa lokumu ya mboka oyo pona nini po Mukwege apesi point de vue ya kotalisa na mboka partout dans le monde boye ba ete problème ya est ya Congo et ali ndeko Félix Tshisekedi te et ali problème ya Congo ya est kombo nango Wanda moto ali à la base et pesi James Kabare bekanda lobete na kolakisa yo yango Monique ndeko wana komi kozwa ba menace tina ba message mais ngaye loko na sengi na justice na biso na ba menace o Mukwege azali kozwa il faut ben interpeller Kabila il faut ben interpeller Azaria Soubewa pona nini il faut ko interpeller batwana mais bango bato ba yaka na James Kabare ben na yebisi yo ke a fidèle o ya barimo va sakani comme Bakadogo yango moto boti PPRD mais le propos na kati ya PPRD James Kabare nani aki pare a RCD Goma Niko Rafael Kokote la Roubaix Guatia. Pareil ya RCD Goma Kombo na James Kabarebe. Pareil ya régime ya Kabila. Oyebi yango za na basive. José Makila e bisa biso nini. Alobi ete sous régime ya Kabila. Poko ma ministre. Soko ko beteli James Kabarebe porte. Ako sa nini. Ako ko komi son ministre na Congo. Soko beteli Paul Kagame porte. Ako ko sa nini. Ako komi son ministre na Congo. Donc yango biso to lobi ete problème ya est ya Congo. Non seulement Mukwege alobaki kezali problème etali Rwanda, mais il fallait même logique na eti na suka. Aloba ete problème ya est ya Congo eza lié na trois personnes. Trois personnes wana ali na Paul Kagame, o représentant na ina makambo etali Congo ya la James Kabarebe, awa na ngamba Congo ali na monsieur Joseph Kabila Colonnois
y compris dans mes Azarias Roubewa. Parce que tous les rébellions sont dans l'Est et à Congo. Okoyo Kakuna, moko ya moto aka na RCD, azali na rébellion. Moko ya moto aka na Lingomba, oye memaka Rimo Vasakani po ya na Kinshasa. Tango aka Kadogo, okoka moko na bango baka na Fidel, o baka na PPRD, bango batu bazo sakanini. Bazo botaka makambo zo le kaka na S. Ndenge ni dogo ko parnier bango yango tozo senga na justice internationale comme national même na MONUSCO. Vie ya Mukwege le comme ya danger. Soki likambo comme li Mukwege, bay bango te biso ba congolais plainte liboso ali contre Kabila na Azarias Ubegwa. Ne biso batoto ko impliquer na kati ya makambo wana. Rwanda moya ko kende Rwanda pona ko sala ko tambo ati na kati ya Rwanda. Ko luka ko déposer plainte contre Kagame ko za te mais boté ou bien ba génitaire ya problème a esto biso to yebi ti lelo ki mia na esta kongezo za la te et ali pona nini et ali na batomi balé roubé wana Kabila o ba se meta d'accord contre ki mia esta ya Congo donc soki lelo mukwege akufi ou bien soki lelo mukwege a eu problème biso ba congolais nyo surtout dans l'ensemble to komo na colonne noire Joseph Kabila. Alors lelo il faut que le bango également au delà ya ba ba propos wana parce que lelo docteur Mukwege a ko représenter symbole moko national fierté na biso fierté ya mboka ndeko na ngai et sika Congo échoué na 18 ans Kabila Mukwege mo azongi seli biso esengo mais Kabila tikite a lobi tete na lingi bato yo ba ko sa te ke nga na pomoni mboko 18 ans moto moko boe na agenda international balobaka bola mpo na ye. Kanda na bango yango wana. Et puis na makambo James Kabare be ali ko sala ali ko kanela. Koke bisaka moto to bengi na komba Mukwege. Ko kanzate ke Kabila za informete, ko kanzate ke Roubé wa za informete bali na possession information. Ba yebi ete makambo yo Mukwege lobi wana ke Rwanda moto ali ko menacer ko cha trouble. Na est ya Congo et ali vérité et puis Kabila yebi yango et puis James nani oyo Roubé wa ba yebi yango très bien. Alors, Lelo, problème sous ce qu'on s'est posé à l'interne à Namboka Nabiso sur gestion Namboka, jour après jour, discussion après discussion, Makambo au marché. Maintenant, comment on a vraiment un rapprochement entre Nani, bah, politicien Nabiso, au Moussousso, qui vend jour, qui na unité, lobby, à Kabouani, discours, il y a Jean-Marc Kabounde, salué, pas bah, Moussousso, il y a Lamouka, retour, il y a Martin Fayoulou. Est-ce que bah, donne quelque chose changé pour une reconfiguration politique? Neko Rafael inga na benga ki ba Congolais nyonso ne loko to bengi unité. Unité na biso alini na lobagi na bango Félix Tshisekedi tango to kei na maponami. Colonne noire akombana ki ete moya le ki sa candidat na Shadari e alité. Pona nini deja bomisa ka biso na ba marche ya laïque. Kabila tali ete loko alinga ki ba milliard na ye. Alinga ka vivre c'est un jouisseur. Vine ya champagne ndenga ya kana babo tambula wa ndenga bongi ndenge moko kaduka rimo vasakani ya bonga koma lolendo awa ye pataka habite na ali moto na koko lingate mbongo na zui na kuvobe na kima na tika babia na ngani oso tu na ali nango na Congo acheli biso kamikazi na ye nanga na tango wa maponami kamikazi alina ni kamikazi ali moto alina mission ya moto atindie kamikazi soko babi kwa isa imeble oyo kamikazi akosani ya kokwa isa ango Kabila che nanga pesie rapport a lobi na ete moyena bongo la mai vino po sadara leka realite sa nini candidat peuple sa nini aleka ndo moni candidat peuple ndeko Félix Tshisekedi sa nini aleki na maponami mais Kabila suki wana te atali eta lobi te mobeko li kondi fo bataye ango sur mesure na avantage nanga nazo banga justice ya mboke landelanga yango moni asali eto ono avaba kanga Kabila il faut tous les deux chambres sa nini se réunir pour pas jouer des décisions qui va livrer Kabila en justice. Bakéi plus loin, na parlement ya ba robot, pour na koebi sa bango ba tchelo komoko na kati na bango ba lobite. Kabila soka longwe na bokonzi, jamais boko poursuivre ye, pour na ba degani yon soto a sa ki tango aki na bokonzi. Donc la kisi ke bobangi le le changer ka bobangi ali na kan Kabila. Donc Kabila emoko a kompana gete na sali ba kongomani mabe, soki na tikali boe, il faut que ça ni nikoyi belanga. Ma ponami nanzela ba kelimibeko. Langa zoto aka nango ne bandeli bato mingi ba comprendre kate. Lelo moi j'encourage ndeko sa Marc Kabound. O nga na benga kae moko ba soda makasi. Moto ali ko incarner ba valeur. O ye kumba ki national Tshisekedi wa mulumba aki nango. Lelo ya démontrer biso rapport de force na ye au sein IDPS.
yena CG Kabuya baliko sa mosala malam soko boyi bango seko ali moto yo kingakati ali kotinda seko ali moto kabila comprendre ete bato bali na nzela sembo il faut ko luka bato na ko ekoza soute trans na ngai basa kani ba créer trouble lelo soki ndeko failo biso ta to benga ki nite to ba ki nini Félix Tshisekedi de sa gagner ma ponami esengeli biso unité nini ba kongomani ba sangana ndeko failo ndeko Jean-Pierre Bemba tosanga na biso nyoso na Kabila pe il comprend te Kabila te bimisa ndeko bengana Kabila na makambo unité ya Congo tango to lobaka unité ya ba congolais ali na Kabila te ndeko na ngai Kabila tikali jamais ko linga bonheur ya peuple Kabila tikali jamais ko luka développer ba congolais yo ko bisa biso unité ya ba congolais ba sangani na Kabila na kati Kabila ko ko sa jamais na unité ona unité yo biso to ali ko senga ndeko failu ndeko Jean-Pierre Bemba c'est le moment ya kosanga nini ya kosangana. Kosangana pona nini unité? To sangana na Simandeko Félix Tshisekedi. Le loyo ata ko Kabila yiba biso pouvoir na nzela ba député. Mais pouvoir na ezali partagé. Félix Tshisekedi ali na mokolo to tobengi signature. Akoye ko tcha na ordonnance pona ko nomé moto. Akoye ko engager loko tobengi réforme. Akoye ko tcha même ordonnance pona ko sani ko bengi za ba kongomani tout autour ya table. Pourquoi to sengi unité? Unité ali 1 contre M. Kabila. Pone loko Kabila zo luka boto la biso seni. 2 e ali pona nini? Ko luka kopesa Félix Tshisekedi makasi ya ko luka kobo malia suwana pwete mapona mio e koyaka ezala mapona miteke sima na yango ba kongole ba kufa. Ezala teke mapona mi sima na yango soki ba vota kindeko Rafael. Bayi baye bavwa na nzela ya kamikazo Kabila zo linga imposer kuna na moto a seni yango wana biso tozo benga bandeko Bemba na unité pona nini benemi ya Congo baye banike ndeko Katumbi ali moko a benemi ya Congo ndeko Kabila ali bato batravaka contre ba Congolais yango oh, moni ndeko Katumbi so... oui ndeko soko yebite rapprochement déjà ça qui Kabila tinda ke misère na ye atinda ke misère na ye John Numbi akenda ki kokuta na Moïse Katumbi Tango babeti biso Katumbi pa bia za intéressé te ndeko nangai yo so yo Katumbi alobaka esuta na makamba politique a Congo Katumbi akasu na mwa dite afande te afando boto bengi silence radio soko zui porte parole na ye oyo ayo yebani loko Olivier Kamita to sage loko te ah moto akoma ko lobeza moto azo luka ka survie na Francis Galomba li nil pa ayebi ke soka che makelele oh, akobimisa Moïse Katumbi mwa misolo pona communication yango ko ko permettre e pa vivre de konangai na lobi na yo ke Moïse Katumbi soko tuni Galombo akoloba yango te na opinion mali conscient ayebi ke John Numbi akutanaka na Moïse Katumbi bango bazo tambwa ka po ani ko kuta na Moïse Katumbi quand ou et comment na yebiso bakutana na na Lubumbashi pona bango bazali na logique moko bazobenga ngo unité ya Katanga mais biso tozo luka unité ya Congo pona nini Katumbi se senti que le lot de coupage reversé gatikali ko sale logo moko te pona province ya Katanga ayebi que leadership ne zali réduit tango ali ko mona ke ba muyeje na lwala ba bazo saka ba action petit ozoe Kabila zo réaliser mo ba action kuna na Tanganyika Amoni ete na campagne électorale na kokosa bato ebinde ba ndo ye la biso awa que Moïse Katumbi ali grand leader c'est un leader d'opinion leader incontestable le loba comprendre ete Moïse Katumbi ali nil pa yango moni ete ye moko moto Katumbi asaki de mars auprès ya John Numbi ko luka kokuta na ne babiloko bakosa ki ba iko ngomani ote batindi Kazembe yo ye biango ali mopanzisa ngo monene Kazembe uta sadara boya ka eta ku cautionner les ongisa ka comme gouverneur Kazembe sa longwa na lingomba FCC. Ya loba ke tanke sadara ali ya kozaka jamais na lingomba PPRD. Balobi ke basa loka babimisi Kazembe. Entretemps moto aka na mission kokutana na Katumbi e aka John Numbi. Donc ba kongomani bali na bezo loko ana te yango na zobenga ndeko Bemba, na zobenga ndeko Failu, na zobenga bande konyo so bazo lite po na intérêt ya changement. Boye bango ke twali na ennemi moko. Et ali mais c'est Kabila o azo linga bolamo akongote. Soki to sangani na sima Félix Tshisekedi et ko permettre biso ete to zo force. Pona ni to boto la seni. Et permettre te mapona mi 2023. Tango na zo bato boto la seni yo kite. Mabunda après avoir batonyo so bakufa ki na mars. Ya le 9 na le 13 juillet awa na kati ya Congo. Janine Mabunda komi lokasa pona kosenga na ba groupe parlementaire nyonso batinda ba representant na bango na kati ya biwa seni donc moi na moi suana ba kongomani o bakufi
bazo représenter le côté pour na Mabunda. Toloba qui ango déjà. Bon ba koufa ki le neuf to chaque ango na moto ya Janine Mabunda. Pour na nini ye moto chaque mokolo to ete ronsa malonda bandimie. Mais le quoi ali ko continuer. Ah ba ke moto e kopela na Kinshasa. Moto e kopela na Congo. Tozui communauté nationale na international ba ebete bato ba ko koufa mikolo e koya. Moto ko bomisa biso za Janine Mabunda. Le quoi ya za wana pas exécuté or to kinga ka tezo pesa. A Robert Samasasi to boni boni tambo. Ne konanga e kozala biso to kobima. Le quoi la bango. Nanzela Gilbert Kankonde so ki batindi sous la police. Ba boma biso le 9. Nenge ba boma ki biso le 9 juillet. Nenge ba boma ki bato musu le 13. Ba e ba ete le quoi Mabunda ya ali na arrogance. Parce que moto moko atunenga lobi moko musu ndeko kindomba. Moi si ali moto akana soumission. Moi si aka moto akana botos. Est-ce que Mabunda ndongo zo moye na moto mangongi na e. Mokolo nino alambela papa moteke na ndako. Po bato bakuvie zo bangisa eta bité na kozonga simate. Ale botinda bato na bino. Donc to ebisiye. Le quoi ya lobi akotosa ordre ya kingakati. Mokolo ngo alinga teke suku maeya. Atuna blesse kombaro e. Aka na mapinga. Abaka ke moto akosangelo na Burkina Faso akite. Mais action parlementaire, pour réduire ma action parlementaire en tant que parlementaire, Azana. Ne konanga parlement ya solo de Raphaël et Ali peuple. Peuple a voté qui a s'identifié dans la carte de la majorité. Peuple a se retrouvé par le peuple a été. Toloba qui yango. Réforme dans la carte de l'institution, biso to boi yango. Réforme libande institution to ndimi yango. Mais condition be moko. Condition na biso alinini. Composition ya bureau ya CENI to lingite que ensemble wana etinda ba représentant na bango. Pona nini ensemble etinda ba représentant po ensemble ali na droit ya 6 membres. To yebi lolenge nini fonctionnera na Congo. Mabunda koza na bato ya yeba ko benga na nzela ya singa. O ya ko sa nini ako recommander kuna. Soki ngai nde ko kindomba. Ndenge na la kabone tumba na nga nemia lingakanga te po yeba ngoke bato musutu aki na bango na bitumba. Les loyaux, baki ba député grâce à Némi, grâce à Minak, grâce à Jeannette Kabila. Ya solo. Ah mais yo yebi ango tende konangai. Wakana Kinshasa wali na kati ya Congo. Okoka moto aliki na tandokia lobio na ali député opposition. Biso to ali minorité, moeto voter loi et ali te loi na biso le gâté. Mokolandela e baza président ya commission. Mais député opposition. Yo gogo ma président ta commission ou bien président commission moto opposition sans pour autant ça nini. Ozala na accord na président au Kabila tchela biso ndeko to ti gogo sa peuple. To sale la peuple na nzela solo. Mikolo koya to kotanga ka ba kombo na bango. Lokola biso to kolinga teke. Ponga na koma député, il faut na kende ko neto la Janine Mabunda. Na senga e bolimbisi. Na ebise ke yo l'équipe bango biso to lingeza la volonté ya peuple. Yango to senga ki bango to lobito ndimi réforme libanda ya institution assemblée po na kati assemblée to kozwa solution te mais même libanda yango condition ya like représentation oyo ya assemblée ko tinda majorité parlementaire biso to boye yango to lingete société civile ya solo ba magistrat baza société civile mapinga ba ko kozwa bango na kati bazala na membre ya bureau wana assemblée po ba pesa biso maponami apaisé maponami ya kimia. Ma ponami otokolela te ezate ke tokoy ko voter eko makuna lokola lumanu alingaka ndeko Raphaël ite soka fandi moto bakotinda kuna na assemblée soka leka ki na za boshab boshab ebisie nalingaka moto wana te kwani yatanga ka kombo na nga boshab kwa isae moto wana se nini exécuter loi moto sa ki nini atinda ke nde tumba na biso yango wana. Alors, Lolo, il faut que le bango na bosse mboba ordonnance à chef de l'État. Presque toute le fois où le président a signé l'ordonnance et qu'il y a une polémique. Comme si l'impression classe politique moussouling à réduire le président de la République n'a pas action. Entendre parler là-bas, c'est vrai qu'il y a droit à batonnier sur Loba en tant que politicien. La mère même qui sort de son silence à lobby que. Ordonnance au président de la République a juste sur le bas juge et qu'on dérange moi mon cœur et surtout que ordonnance au pour les à l'exécuter il faut et les kabongo na congrès c'est-à-dire des chambres réunies en congrès pour bah juge en gros bah prêter serment aujourd'hui est-ce que le président de la République fera pleinement Makambo et Sengito ya ma décision naé avec cette allure où vont le chose négoyo éviter que mende ali na problème à moto
soko moni tata mokolo lokwa ye ba piéger te mendeko makamo mende soko landi yango nga nzwa kango na ba réserve mamingi problème a moto tang dolobi ke na ba dire ya mende menda ko ko ya na media ye bisyo a na 15 ga changer ye na b na poko a changer ye na z yate ke na finge su no be ali na problème a moto e ali lié na makamo menda lobaka. Tango zomwa ke moto ko respecter ba engagement te malobe ko bima na kati na ye. Yo monita zui confusion. Ya ko solo la na moto nga senga ki na Kabila. Na bi olie mende a radie moto a parti na ye. Mende ne fale bo redie ye na nini na Lingomba FCC. Parce que bonani a reversé plan na bino diabolique obo aki na yango. Oh. Ke Kabila ali ko bude tumba bona ko zwa 5 juges de konanga inga na bi mongongo ya la mer mende. Abi voye za ye. Tango me. Tango makambo ane zaba to ba komina texte de kolokuta tango makambo ane bimi bato tout do dutaki dobia e yaka makambo réseaux sociaux komaka to e kondima yango tango menda zio das ya koninga ko radier moto ana to comprendre et ali makanisi na bango ya Lingomba FCC me lokuta na bango bae ba ke même coup constitutionnel peuple ali lusu na confiance abiloko anate na ye na motuna na yondeko pona kotali sana baimbo ka makambo to bengi signati. Mendeko na makambo to bengi mokolo to e chef de l'état. Tango pepe ilunga kamba ali kotele mela yango. Mais tuna ni pepe ilunga ki gère le pays au quotidien. Vi na biso lelo ali a danger. Est-ce que pepe biso uta za la premier ministre? Programme ayaka nango na assemblée nationale ekenda wapi? Bana na eba iba ye programme wana yango akoka kosalela yango te ou bien ba petit fils na ye. Nemo tuno ba kongomani bazo tuna yango ana banda pepe aye biso to se retrouvaka te banda pepe aye makamonyo so ala kaka biso pepe sale la kangote na benga ka pepe pona nini po ali na azi moko na tatu aboti tata na ngai yango pona respect yango na benga ka pepe donc peuple ali ko se retrouver te na makambo pepe ilunga ali ko sala yango to senga ki na ye loko to bengi démission. Soka démissionné balukeli biso premier ministre Malonga balukeli biso gouvernement Malonga. Oyo koza la mesure ya ko appliquer oyo ya li vision chef de l'état. Premier ministre wana a incarné yango po ba kongomani ba sa nini ba bénéficier na programme wana. Et non, monsieur, il est là, il est fatigué, aza déjà affaibli na po âge, ali wana nyonso ali ko sala. Ba to musuba la keso komi na âge lokwa pepe ilungolobite. Et ali âge fo na sale na mboka. Na tika ba print, mais ali âge ali ko sala la. Ba petit fils na ye ba nièce na ye ba neve kende kuna na kata primati bango na bango ba ba sai nini bali ona tango bolobike mokolo ta chef de l'état ali ko souffrir ne ko Raphaël nga ko lingate na ko lingate ko sa mosala a l'état contre le peuple ya ali ko souffrir te le lo zone numbi ali hop ali sans fonction ali ni pas sous le lo yo tango fort ata kwa sepela ka melaki ba champagne bo finga biso. Abi ko biso to abato likundu bato bato motema likundu to kakazua ndenge ya mataka ba pete po nini po to baki ke ndenge ni soda congolais ube garde rapocha tango fort ali na train de vie tango forte akoma multi millionnaire ndenge ni tango fort et puis tango pepe ilunga ke kotambo ya su po na makota makambwa biloka bukanga lonzo abi azo amoni ba tracteur ba ibi ba monte bandele ke ebanite. Mais tu es bien que bon solo tu l'obéis te batraquer monsieur Ali na Kingaka te pas Kabila monsieur Ali pas Safari Beach pas général Olenga kende kuno komo abasaba batraquer amboka ya bukanga lonzo to kote et puis soko ke na makama masua tango fara Ali na ba masua ebele bango bato bazui babiloko wana le konanga idona ko bana yoke ordonnance chef de l'état Ali ko souffrir te et Ali na be fe nango parce que soka ki na be fe te. John Nkosi ka ali toujours sur Yango ba ko Deco et Ali et loko aujourd'hui ce que balobi yemo selon la personne ou tout déclaré récemment alobi ce qui sengi ba ben sa congrès mais configuration na ba ko ben sa sous congrès te rokota na crise li sous Deco soki bali mi bali na lobi yango wana lo bango na etando ike mabunda kamikaza kabilo ali ko yokangai papo abunda kapo na intérêt champagne na Alexis Tambwe Mwambo ali ko yokangai. Soki bolingi bocha mboko likola tono essence bino bobengi sa congrès total yango ke bolobi ke to ali contre ordonnance wana bozongi sa John Numbi soki bali mibali ou bien mabunda ali mwasi atembe ali mwasi ndenge na olo babo ali mwasi
tango azu audace ya kokoma lokasa pona kotinda na ba groupe parlementaire ya koyebisa bango batinda bato na seni seke mabunda ali mwasi atembe soki janine mabunda ali mwasi ke tambwe mwamba ali mobali ya solo solo abimi na nzela ya mwana mwasi ba convoquer congrès balobi ke ba ni l'ordonnance wana jonu numba zonga na place naye comme ça biso ba ikongomani tota bango bako bundaka etumbate ke na Félix Tshisekedi mais bako bunda na ba soda o bali na misère o tango fera nyokoli bango bako bunde sou na peuple ndeto kota bango sou bako kima soki balingi professeur kabunde kokisa mateba nanze baluke sika bako kimela ba meka basala yango tota bango. Alors, tokomi na question ya Bukangalonzo, la gestion ya l'État également. Vraiment, observation moro en tant que patriote, hein. Pour ba magamonyo so Bukangalonzo et les restes, c'est le mara na mbongo na biso, za na mbongo ba tumisu souté, mbongo to futa ba tiké et les restes, ya onde ba sale la Bukangalonzo et tikali. Et lelo tango ko mona makambo nyoso ya Bukangalonzo. Place aux esengeli ya mboka na pasi. Mais Kingakati, très bien fourni et bien installé. Aujourd'hui, Pepe Ilunga, excusez-moi, Nazo Malobana, on a Kenango, le premier ministre Ilunga Nkamba, a lobby, bien sûr, à sa l'observation. Premier ministre, il y a ici un respect pour Benga Ebongo. Donc, voilà. Aujourd'hui, Benga Ebongo a créé un singa démission. Gaza affaibli déjà vu voilà pour yo, discours politique nayo. Alors tant toko mona makambo bongo aujourd'hui, est-ce qu'il faudra vraiment des présidents de la République à l'obakaro fouiner? Est-ce qu'il faut fouiner toujours dans le passé? Ne konga na ka contre déjà logique nayo wana. Soki ndeko tshiseke d'aboya ki ko fouiner dans le passé, mai ba ke justice komi ko sa mosala nango. Ya koluka kolandela bato ba iba mbongo mbongo na biso. Bato ba bongi na misolo na biso. Soki lelo biso do tikala na condition pas si bon. Et ali po na nani? Yali po na Albert Yuma na Riyav. Ndeko. Na ko ebisa yo tango tango lobi makambo Bukangalonzo na ningina ebisa Pepe Ilunga. Ba tracteur ya zo luka Bukangalonzo yango neza na kata Kingakati. Yango moto sali ba bilanga yo livre lembe. Soko ke na Safari Beach. Yebisa nga general Olenga misolo ya somba ba tracteur. Oye tonga banzela, oye salelie ba jardin, oye sali ba pelouse, azu yango wapi. Si ali biloko Bukangalonzo, ba masuwa o tango fora alina yango, azu yango wapi. E ali ba monter ya biloko ba somba kapo na Bukangalonzo. Mengana linga koza sensei ndeko nangaye. Tango matata aka na vision, ubiye makanisa Bukangalonzo, yake loko apatasaka point de vue mokote na kabila. Bato ba kombata matata na makambo Bukangalonzo e aka peuple te me aka lingomba ya pepe de moto ba kombata kae na kopesa onda kisa ndakisa liboso ya linini Albert Yuma y compli na Yav ba Yuma ba kenda koyebisa kabila balobi te moto yo soko tiki a realize loko to bengi Bukangalonzo ya li risque risque nango ya linini Ali Kosa l'ombrage na yo tant que chef de l'État. 1. 2. Ben Diena ba Libano ba kana Congo ba Siliki. Ba lobby photo rappelo que Kabila yo mission no ali pour na bénéfice ba Congolais te. Otikala jamais ko travailler pour na bolamu ba Congolais. Ndenge ni no kondima moto o ya ye azwa makanisi. Alo na loso. Alo ne loko boy. Soso e koma ya awa. E bongo ba sosi mex. Babilo konyo sobegal o ba mamo live bali na misolo na bango na kati kuna suka ya biloko ane kozala ndenge nini okweko tika matata teke a continuer ke azala premier ministre ministre finance azala ministre délégué auprès de premier ministre ndo monaka sika kabila lobia na bosa na kete nga mission na nga ki ko travailler contre population na alaka po na population anate esenge na sa nini Alobi na matata remaniemen aliko ya. Longola ministre délégué ya finance. Pesa ngo yav. Tango yav a ye, yav a komi na bitumba na matata. Yav a lingi koyo kate makambo ebengi ke makamba misolo. Pona makambo etali Bukangalonzo. Eko sa matata. Matata eko kende. Ba eko pesa primati na tato ti lelo kengisa bato mosusu kuna na maternité. Belgo Kongole ya Sami Badibanga. Aye koya. Il n'y a pas de contre-projet.
Oye kozo esu tato ya biso yo Richa Linette fumé pauvre en politique Bruno Tshibala. Tango ye premier ministre ya lobi tete. Nga na lia wa pona exécuter o ya va koko yebisanga. Na lia pona exécuter o yo Albert Yuma koko yebisanga. Ba yebise ni balobi yo ya poso bongate. O uti na ndagwa $250. O uti na commune o baka na problème à courant. Soko bimi na kwa ba koko rappelo ke mama ki kozo ma power. Et sengelo futa mbongo wana na pokwa. Tika distraction. Boma vision wana Kabila alipo na ba congolais yo alipo na ba congolais yo alipo na yo ndo moni ke bato wana ba s'enrichir na yango mais nga na sepele ke te pona moni etende ko Félix Tshisekedi ndeko o na yebiso e alibo solo selon ngai na lobi ne tumbo to bundaka foko za ka sincère na ko ko kota dos politique na makambo na nga mais na ali na makambo na yebike oyo yali intérêt ba congolais donc matata ka na vision mais combattu par membre ya famille politique na bango. Bato balinga ka yango te na kopeso ndakisa lelo ali ya kobomba te makambo egali ali ya nani famille ya Kabila ali na bapar na kati kuna bali na misolo ba sosimex et puis Kabila ko kolinga te ke biso to bénéficier na loso zo botamawa po Kabila ki contre développement ya mboka oyo donc yango nde etumba oyo biso to bundi mais na sepele ki komona ete ndeko Félix Tshisekedi alobi te et sengeli nini to relancer Bukanga Lonzo. Pour na nini, yali bien ba congolais. Mais moto pa komi ko cha obstacle. Tangwa ke ya tamboli pona kota ba traiter ba Bukanga Lonzo. Azongi ba nemi ba ebise yo. Yo bite ke soki Bukanga Lonzo ane salami, moto ko zo gloire wana yali Félix Tshisekedi. Tikango bongo ina cheve. Na na obstacle. Ba nemi ba to ba ebise moto na bango pepe ilunga. Ba lobi ete soki Bukanga Lonzo ba relancer yango. Ba réussir yango. Et pas Félix Tshisekedi moto kozwa gloire wana do sengeli ete botika yango ka modèle wana kende na otala mais ko relancer yango te ezanga toujours financement pour nanini ezala projet moko non réalisable donc yango to ali ko senga ke ete ndeko Félix Tshisekedi alandela yango na bato bali zonga zonga na ye ba congolais bali na bazwe ba bénéficier na makambo Bukanga Lonzo parce que tala leloyo Sosimex ali ko nyoko labiso egalo mama Olive ali na misolo kune ali ko nyoko labiso Soso motuya, loso motuya, pio di motuya, makambonyo so motuya, mboka loko a Congo na proja Bukanga Lonzo. Yaka na ba bateau de pêche. Mais lelo yo Congo ezangi ba bateau de pêche. Mais soko ke pa ba individu loko a colono Joseph Kabila, okokuta ali na ba bateau de pêche. Okokuta bango ba ali na ba fer ya ba minere. Yango moni ete ti ba ke pli loin na makambo trafico, Jeannette Kabila zui député moko a komi porte-parole y entreprise wana. Au lieu de débiter ça mosala et te trafiquant côté sambongo na caisse à l'état pour ba kongoma ni ba bénéficier habité. Nga na epona na défendre entreprise wana do yango tozo sengete Bukanga Lonzo sengele sa nini ezonga. Yango tozo epsande ko Félix makambo ya kolobela katongo midi po kwa na conseil des ministres yango wana. Parce que soko tiki pepe ilunga. Lingomba politique na ye bazo ebisa ete soki eloko wana salami yo motokola ta gloire wana. Alors, bango bali contre ba congolais bango ba otaka makambo kendenge ni yoko eko suwe pona nini bango ba loba Kabila na Félix pe ba se nini bakokani alors to comme na suka alité to comme na suka une minute le oni recueil ça ba congolais nyonso ba holanda yo oyo na koko ebisa ba kongomani eloko eleki unité a mboka ya lité biso to ali na besoin unité a katanga te lokwa Moïse Katumbi ndenge ali ko luka yango biso to ali na besoin unité ya Congo. Unité ya Congo neko sa nini eko sa ke mboke kende liboso. Unité ya Congo neko mema changement. Soki ke Kabila na Katumbi ba kosanga na balité pona intérêt unité ya Katanga etali bango. Biso to ali ko kolité pona unité ya Congo. Unité ya Congo lobi nini? Muluba alinde kona yo, Muswahili alinde kona yo, Mukongo alinde kona yo, Mungala o mutabandundu asali nini alinde kona yo. Ndeko Failo alinde kona yo. Ndeko Bemba ndeko na ndeko Tshisekedi alinde kona yo. Yango ndeko sale ete etombo la Congo lobi ya bana na biso ezala meilleur. Bakuta Congo yo biso batata na bango to akabe esclave sous régime ya Monsieur Kabila mais bango baye ba bénéficier na Congo wana. Soki biso to bonga kite Joseph Kabila mais bana na biso quand même na ba président bakoyaka bakuta nzela ya malamu basa nini ba bénéficier.
Bona kosu ki sabato bali ko taxer ne ko Félix Tshisekedi ali Mouloba. Nebisi bango te Félix Tshisekedi ali Mouloba te Félix Tshisekedi ali mwana Kinshasa. Donc biso ba kino ba totola tae. Donc kino veut dire quoi? Parce que moto ayeli biso pe makamba kindo kina Kinshasa. Yali tangu afidele koti. Biso na kala na ko kendo ko lia epa ya Raphaël. Na na ba ka makamba kindo kite. Mais régime ya Kabila ay fidèle na pe perdre tango ba ye. Ba fragiliser le côté bengi sens ya patriotisme ba tomboli kindoki ba tomboli division ba zolinga basani batika biso na continuité wana yango biso tozo lité na unité pona ko bisa bango ke soko landi lingala Félix Tshisekedi okomona ngo rien avoir na lingalo muku na lobaka okomona ngo rien avoir na lingalo bande ko musuba lobaka okoka ebena lobaka lingala ya bakino makasi mais pona suki zande ko Raphaël le ko suina tiki yango ba kongomani ba kosilika naoka ki passe 30 secondes naoka ki passe makasi na motema na leki na triomphal lobby na moni bato bali ko sambela bazo sambela la moto ayibi mbongo ya ba kongole ndeko et puis na moni na kati ba pasteur na moni ba sango ba sanga ni pona ko sambela pona ndeko vital kamere ndeko moto mona ni ata ayibi mbongo ya ba kongomani yo za na biso en opposition. Oyebi kende ko Vital aka na problème mi solo. Vital a bali tango ba komi na pouvoir. Na honoré moi si na mi de ya mabeke. Azanga ka kyango. Azanga ki mi solo de quoi? Azanga ki mi solo. Tango a komi ko sale incroyable famille Kamere. 3 jours ya fête, makambo to mona ka incroyable famille Kardashian. Totalo lobby mais o Kenny West mutabali mariage bling bling. Yaki pwani, aki na ba moyen, ma kombane gete na koza na ba moyen te ko permettre ngana sa 3 jours a fête, na sa fête na bato. Mais moto alolenge wana cheba fonctionner na passe. Moto a cheba congolais na difficulté na moni ba passer ba sangani na triomphal. Et puis nanani na kati. Na molonga ni naye. Nanani na kati bana na ye. Donc manu ekweyaki na famille Vital Kamere. Na 2019 nenge ni babongi bato boye bo sambela po na Vital. Et puis na ngine bisa ba passer donc lelo ba ama ba congolais belé. Bato mingi ba ebisi biso na nzela a partir le loto tiki makamba ba église parce que to moni ke kiseye alite ndenge ni moto ayibi misolo bino bo kendo sambela pona ye bozo senga mawa ya nzambe compassion ba to église na ye na makambo nyoso ndeko na ngai eloko ebomi kongo ya ngoyo église donc mutaza na nyoso tu botiki na maboko ya nzambe yango ebomi mboka oyo yango Kabila moneli biso banda diseva yango Kabila sali ke bato ba balate tango aliko lobake batika na maboko miséricorde lino bino bokendo lele la nzambe pona Vital Kamere ae moto lo royo so ko ina mais la confusion en prière na bango tango basali prière akeya koti se sou recours mususu ba rejeter ngona justice donc c'est que nzambe créé lo samba batwana te donc batwana ni oso ba kiwana ba bato fo ba kenen ali fe lo so ki li fe lo exista ka solo. Alors merci, c'est fini pour cette édition. Merci na mwana mboka Serge Kindombe. Je rappelle à l'aller analyste politique, Tozaki en direct à Kinshasa, sur la voie principale, il y a Awa, ils allaient voir Yanguma. Donc en pleine rue, en pleine Kinshasa, allez-y comprendre l'ambiance également. Le lot, mais tout le monde est macaté, pour que vous ne vous Kabila. Si vous avez un peu de temps, vous avez biro da yawa. Avant qu'on a caméra, il faut mettre un biso. Mais tout le monde les choses ont changé. Alors, mesdames et messieurs, ça est fini pour cette édition. Merci de l'avoir suivi. Abonnez-vous massivement sur Info 243. Tokoutane prochainement pour la édition. Moussousou, d'ici là, portez-vous bien. Au revoir. Merci à NK pour la prise de vue. Au revoir. Info 243, la référence de l'actualité.